Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi bino mbote vraiment bisika nyonso, nakoloba ke Nzambe na ngai apambola bino. Nzambe apambola balandi na biso nyonso oyo basepelaka kolanda biso bisika oyo bazali. Nzambe amona bino toujours ka 2018 oyo mobu na biso ya elaka oyo Nzambe akopambola moko na moko selon ndenge akotambola. Napesi mbote na bosa na ngai papa Mutombo Sibu oyo azali mosika lelo, tozoyokana kaka na basinga. Nzambe amona ye, azala na ye elongo, boso oyo ya bien oyo asololaka malamu. Nazopesa mbote na balandi na ngai nyonso nyonso mpenza oyo basepelaka na mama José, oyo bamesana koyoka ngai, oyo bazwaka temps na bango mpo bayoka ngai. En tout cas napesi bango mbote lokola mama Hortense na Londres. En tout cas femme distinguée, napesi ye mbote mingi, Nzambe apambola ye. Mama Jacques Elunge napesi ye mbote, mama Obengo Leonie na Bonn, vraiment précisément na Allemagne, mama napesi yo mbote. Kimia na Nzambe na ngai ezala na bandako na bino, na baoyo natangi te ba eza ya ngai. En tout cas napesi bino mbote, Nzambe apambola bino. En tout cas lelo tokutani na lisolo oyo nazoyeli koluka kaka tosolola na boyebi moke oyo ngai naza nango na oyo ebele boza nango, tobakisama. Lelo lisolo na ngai eza mingimingi na likambo ya bapapa oyo batungisaka bamama ke mama aboti bana basi. Tozomona likambo oyo ekomeli biso, ezalaki likambo monene ya papa awuti koperdre mama kaka likambo ya bana basi. Papa alobi mama, ba mama soki aboti mwana mwasi ezalaka lokola amemi ngambo epa papa. Mais biso toyebi ba oyo batanga koleka biso ke mobali nde apesaka bana. Mama azalaka enveloppe ya pamba, mais moto atiaka mokanda aza papa. Mais lelo tozomona papa soki mama aboti mwana mwasi, papa azalaka na esengo te. Soki ayoki kaka baboti mwana mobali wana, papa aza kaka we, mama aboti, mama azwi esengo. Eza bongo te. Bana Nzambe nde apesaka na nzela ya papa, nde apesaka mama, mama akarde, mama aye kobimisa na mokili ndenge Nzambe na biso abongisaki yango. Mais tozomona ba papa ekomeli lokola ngambo. Soki mama aboti mwana mwasi, papa aza na esengo te. Na maternité wana azokende mpenza te, omoni kaka naza na misala ebele. Mpona nini nyonso wana kaka mama mpo aboti mwana mwasi? Surtout mama soki aboti mwana liboso ya mwasi, ya mibale, ya misato, ekomaka esengo mpenza ezalaka te. Meme ba famille ya papa zaka yamba, ye banda yake bana nini yanga azobota, boyi na boyi. Ekomi lokola mama azwi mwana mwasi wana amitiaki na libumu, lokola mama nde asalaka sexe, atiaki sexe wana na libumu na ye. Ezali bongo te. Lisolo lelo nazoli komemela bino oyo etindi mpo tosolola likambo wana ezali na famille moko boye. Famille wana babalanaka ndenge bato babalanaka. Mama aboti mwana liboso ya mwasi, ya mibale, ya misato. Ntango mama akokisi 4, ayaya bitumba eye. Papa azalaki na esengo te. Papa soki aye na maternité atunaka te ke oboti mwana nini. Mama pe akomi kobanga, akoloba kaka naboti. Moyen alobake naboti, ma papa nasi nayebi kaka bato na ye wana. Au moins amiboti ye moko na elobeli wana. Mama akomi na souci na likambo wana. Calculer bato oyo bazalaka soki oboti bana mingi mingi, ba, mibali mibali basi basi, bakendaka na kobota mingi mingi kaka bo bazwa mwana mobali. Ata mama aza na condition ya mabe ya kobota, okomona mama azomipesa kaka, Nzambe, ta mosusu oyo nakozwa mobali, omoni abota boti mwasi. Amiye kokutana akomi na bana 5, akomi na bana 10 kaka basi. Mpo na nini azoluka mwana mobali? Mais bana nyonso na mokili baza bana. Lelo tozomona ya mibali na ya basi, ya basi kutu bakomi kosunga koleka na bana mibali. Bon, mama mwana ya 5e wana Mama akei kobota mwa mwasi, papa atikali kotala mama te. Mama abimi na maternité na mawa. Kalikile na maternité, soki yo oboti, papa azoya te, ezalaka mabe moko. Baninga nyonso baza na bapapa kuna, yo kaka wana yo moko, papa azoya te. Mama abimi na mawa na ye wana na mwana na ye ya mwasi oyo ye amitiaki na libumu, oyo papa atiaki te wana. Aye na ndako, papa kaka oyo eleki eleki, tala kaka ngadi aza na bana ya mibali, ngai awa kaka bana basi oyo e bakosalela ngai nini? E bakomi kosente bango awa. E papa abimisi makambo ebele ebele oyo ya mabe oyo ayebi epa basi, bayebi oyo ya bakuluna ya bamibali te. Mama aye kozwa zemi mosusu kaka na koluka mwana mwasi. Échographie aza kokende lisusu te. Alobi soki bakei koyebisa ngai ya na ye koloba o ngai nakomikufela avant. Mama aye kobota mwana mosusu. Mama aye kozwa zemi, septième zemi wana. Mama batate ye makasi na ndako epuse. Mama aloba na maloba, alobi: "Ngai soki naboti kaka mwana mwasi lisusu, Nzambe malamu nakufa mpo na ye komona lisusu maloba boye te." Na mwana na ye ne na ye wana akomi komona ndenge papa azalaki koboya bango, akomi kaka mawa konsole mama na ye: "Mama, tika kaka. Ah, mama, tika kaka. Ah, mama, tika kaka." Mais Nzambe na biso, ndenge azalaka mpona maloba, apesa lolemo na biso pouvoir. Soki olobi mabe, kaka ndenge olobi, otatuli malamu, kaka ndenge olobi malamu. Mama akei kobota mwana wana, mama akufi, mwana abimi na bomoi. Ntango mwana abimi na bomoi, bazwi mwana, mama akufi. Mpo na nini? Mpo aboti mwana mwasi. Papa atikali na bana wana ya basi azalaki koboya wana. Akei, aluki mwasi mosusu oyo asi aboti bana mibali liboso. Akanisi ke ye nde amityaka ye nango, babeti kaka oyo babetaka wana, kaka basi basi. Papa amonike likambo oyo nga nde naza nango. Mama atikali na bana na ye wana, ye papa atikali na bana. Bana bakolaka te, bana bakoli. Nzambe oyo apambolaka bato nyonso, Nzambe oyo alokotaka bato ata na fulu, Nzambe alokotaka, Nzambe na biso oyo alongolaka bato bisika na bisika, akomisaka bango na bisika oyo ata bapara na bango, ata koko na bango te akoma. Nzambe amona bana wana, bana baye kobala, bana baye kosala esengo. Papa akomi koregretter, akomi kotubela ntongo pokwa: "Na boma mwasi na nga mpo na nini? Tala esengo monene oyo ngai naye komona." Bana babandi kosunga papa, bana bakomi kosalela ye bolamu oyo bato mosusu babota bana mibali batikali komona bolamu wana te. Yango lisolo oyo nazoloba mpona baoyo baza na problème oyo, mpo lisolo ebimaka pamba te. Soki ebimi boye, seke eza na bato oyo baza na baproblème wana. Bapapa, botika biloko wana. Bana nyonso baza bana. Lelo bana tozomona baministre ya basi, lelo tozomona même na députation, tozomona bana basi bajournaliste, basi minene bazosala makambo ya minene. Mosala nini, ekole nini oyo bokuta basi te? Nzambe soki apesi yo basi, yamba bana wana na esengo, zala makasi ya kobondela, tangisa bana na yo classe. Nzambe oyo apambolaka kopambola. Tika komonisa papa mama bato pasi, tika koyoka kolongola moninga na mokili avant heure kaka likolo ke aboti bana basi. Bino nde bopesaka bana. Soki boyebaka te, baoyo batanga bayebi ke na classe oza koyebisa biso ke papa nde apesaka, mama azalaka na eloko moko te, aza enveloppe apamba, abombi, aye kobimisa na moke. Mais bino nde bopesaka bana. Mpo na nini boza kaka na esengo kaka na bana mibali? Soki papa mama baboti mwana mobali wana, okomona papa moke moke aza kaka na maternité moke: "Mon fils, mon fils." Soki aboti mwasi, naza na misala, yakenda kopesa ya bana basi wana. Bana basi mpe bakomi bato. Bana, botika maloba wana, bovanda na bana nyonso lolenge mama apesalaki yo. Nazokumisa bapapa oyo bamona, omonaka bapapa mosusu, mwasi aboti bana basi, omoni azobima na kamwa mwana na ye wana na fierté nyonso, amemi ye boye. Bamosusu bazobenga nani, chéri ya papa, enfant ya papa, fille de papa. Omoni bakoki aza na mibali, me kamwa mwana ya mwasi wana amemi ye boye, ayebi ntina nini Nzambe apeseli oyo basi. Nzambe oyo asalaka likambo ya pamba te. Nzambe soki oyo nyonso apesaka, asalaka erreur te. Banda akelaka mokili na se, Nzambe biso asalaka erreur te. Biso nde tozalaka pressé. Na presse na biso wana, tokei kuna, tosuki, toye kozongela Nzambe. Mais Nzambe jamais asalaka erreur te. Nzambe, soki olandi ye malamu, kambo nyonso asalaka ezalaka na nzela. Nzambe atinda liwa, ye moko ayebi. Nzambe apambola, ye moko ayebi. Alelisa o nzala, ye moko ayebi. Asalaka likambo oyo azanga koyeba te. Apesa bana basi, yamba bana basi wana, ekoki kozala na trésor moko abombi wana. Et puis bana, balobaka baza trésor caché oyo Nzambe abombi, okoki koyeba yango te. Tozalaki na bato mosusu, otali boye, mwana mwasi moko forme te, eloko moko te. Ntango oye kobimisa awa, bato nyonso bakomi eh, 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 eh. Aza ta na ntina te, libala yango lokola ya ye te, ya ye esepelisi ye, ya ye mpo Nzambe nde apesi ye. En tout cas, bapapa na ngai, totika kotungisa bamama, totika kotungisa bamama. Bamama bazala à l'aise. Oyo aboteli yo mwana mwasi, aza mwana na yo. Aboteli yo mobali, baza bana na yo. Sepela na bana nyonso elongo. Kotungisa mama bato, mama akomi kaka asala nini? Bamosusu na yo kaka o tozwa mbeto, papa esimba boye, tobalusa mbeto mpo tobalusa kobota. Ah, ezalaka te. Nzambe na biso asala makambo nyonso ndenge asali. Soki oboti bana basi, osepele na bango, na bana wana okobota mpe mibali. Ntango mwana mwasi abali mobali, aye akomi mobali na yo. Tozomona Moïse, ntango alongwaki na epa mokonzi ya biso Pharaon, ntango akendaki, akuta papa wana Jefte azalaki na bana kaka basi, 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 basi. Ntango Moïse ayaki, akomaka mwana ya mobali na kati ya libota wana. Papa wana asepeli. Bana basi azali kokenda na mai, bazobeta bango, bazomonisa bango mpasi. Mais ntango Moïse akendaki, abundila bana wana, batokaka mai ere bibole na bango, bakomi komela mai. Esengo ekɔta na libala, na libota wana. Mpo na nini? Bazwi mpe mwana mobali. Ndenge moko na bana, soki oboti bana basi, yebaki oboti mibali. Mobali akoya kaka na ndako wana, komona kaka bokilo mosusu alingi yo, ayo oconsoler ye papa koleka na mwana oyo yo oboti. Oboti mwana mobali, omoni kaka mama bokilo moko aye, mwana malamu, mama, mama, koleka na bana basi oyo yo oboti. Nyonso Nzambe apesaka, ayebi pourquoi apesi. Totika komizwela baresponsabilité ya Nzambe, kozwa place ya Nzambe. Biso tokomi kokonza, kotorturer mama ngo, okobimisa ye sa elamba, akolia bien te mpo aboti mwana mwasi. Soki aboteli mobali wana, omoni mosusu tobota mpe mibali, mobali apesi mpe eloko te, atangisa mpe bango te. Yo moko okomi kobunda na bana wana. Ntina nini na mokili? Bandeko, mokili tolanda ndenge ezokende, totika komizwela place ya Nzambe. Nayebi ke nakomi na suka na maloba moke oyo mama Jose abongisi mpo na kosolola na bandeko. Bandeko, totalela Nzambe na makambo nyonso. Nzambe na biso aza na nzela moko ya malamu. Olandi ye, okozwa kaka biyano. Bana nyonso, toyamba bana nyonso malamu, tozala na esengo na bana nyonso. Totika makambo keke bana kaka ya mibali nde bakosala eloko moko te. Mokili esi echanger, mibali basi ekomi ndenge moko. Bapapa kala bazoregretter, oyo banyokola bana basi, oyo baboya bana basi, bakomi koregretter. Ya mobali wana ozosala, akomi kaka tata bokilo na ye na mama bokilo. Yo okomi kaka hey, ngai natangisa ye, kasi yo olingaki mobali. Omoni ke ngai soki naboti mibali nde nazwi lola na se, nakangisi sika moko. Eza bongo te. En tout cas, nakomi na suka na émission na ngai ya lelo. Ezalaki bongo. Nzambe na biso azala na ndako na bino. Nazotala mpe ya mushia yaya na ngai. En tout cas, mikolo ebele nazopesa yo mbote. Okamba mpe église malamu, opesa bamama baconseil ya likambo oyo ya bana basi oyo ekomi lokola ngambo. Eloko wana ezalaki biloko ya kala. Bato lelo bafungoli miso, bamoni makambo basi bazosala eleki na ya bamibali. Moto moko te azalaka lisusu kotelemela likambo ya bana basi. Tala mapapa wana ya zoba, abongisi mama, atikali akomi kolela bana basi wana, akomi kaka e Nzambe alimbisa. Nzambe akolimbisa yo to akosukisa yo to na suka mpo obomisi mama bato. Akei esika ya lilita, ngonga na ye ekokaki te. Yango lelo napesi bino mbote na mwa moke oyo nabongisi mpona bino. Nzambe na ngai apambola bino. Kimia ya Nzambe ezala na biso nyonso elongo mpona 2018. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.